Mbote mbote na balandi news tu ya chaîne Chic Media TV. Na pesi bino ba mbote belé et puis na souhaité bino ba bienvenue sur notre chaîne Chic Media TV bande ko na ngai. Tozongi parce que na za na besoin na tela bino maloba oyo ya artiste comédienne na biso na kombo ya Mama Via. Puis c'est tout ebi Mama Via za ancien de Sao de toloba kana lingala Ye peza za pe ikon bande konanga. Ngana landa Mama Via na TV. Abanda TV kala. Abanda maboke kala. Don na konti ya ba ikon. Mama Via pe aza ikon ya mboka na biso RDC Congo. Paske na tante bande kota la Mama Via bande kotourne tro. Abande kotourne tro. So ka tourne lelo na papa Janite a retourne na Sami Mokili. So ka tourne na Sami Mokili te a retourne na apo. Donc abande ka ko change parole na ina batunyo stona na tangeli bino. Me lelo sangwali wan ya yandeko na biso ya artiste comédien na biso. Na kombo ya Jani Faye, be expression na ye. Bande konanga, aza ma très abati. A pesi message, moko sa pe trop fort bandeko. Raison pour laquelle na me mail pe bino. A bino pe bolanda. Lo lenge oyo, maman na biso via. A se s'exprimer avec son cœur bande konanga. Tebi ke sango oyo touche batunyon soto. Moutouna moutou azo lo balo lenge oyo sango kome la kiye. Azala ki wapi. Ayoka ki nini. Asanta ki nini. Alors, na oti ke la bino ta bande konanga. Bolanda artiste comédien na biso. Na kombo era ma via boyoka. Message na memeli biso. Boyoka. Nini oya sika a memeli biso. En tout cas, na tanda mo ba j'aime na bino ba commentaire. Pourquoi pas aussi de vous abonner. En tout cas, abonnez-vous ici au maximum. Vous ne laisserez pas d'ici. Donc voilà, je vous laisse suivre vraiment ma vie. Hein. Et puis on se retrouve juste après ma team. Voilà, c'est parti. Hein. Ah, Jani Akoufi. Nazo ndi maté, nabi me Jani Akoufi ndenge nini. Ezaka boyo ki sanga maladi ya moto, moto boyo ya kufa. Kabela ki, bakini seke mbango, moto boyo ya salaki boye. Appelle à Jani Zala, kaswa linga tumbola. Il y a 10 heures du matin. Au benga yo, pour tumbola yo kaka. Et puis on a beti au fusil à pongi. Oula la bien. Ngana yo ka Jani Akoufi. Nani ni na beli li boma. Nabi Jani te. Jani te. Jani Akoufi. Eza ki choc ponanga. Eza continue ko zala choc ponanga. Pour que Jani Akoufi, ils ont fait sa kumbanga, ils ont fait sa passe, et ça n'a pas tout ma koufa, comme dans le koufa, mon ami, ah, nous sommes besoin de coups, et ça n'a pas tout mon souci, non, ce qui est avec un maïl à bon mot, pour le banan, ah, nous sommes là, non. Ça, il fallait y en avoir tourné dans ma casse. Faut comprendre la situation en face vraiment une faut comprendre Jani a zamo ko bon servi RDC a servi le monde entier a pu proche de ma vie que la joie qui a bien aidé la joie qui l'a fait libérer à ma vie relation mine bien souvenir mine à mal à mes pères la joie car on a Jani été Jani a zaki vie dans là on a ouvert un petit tambo Je n'ai pas un petit tambour, on a un bon amour. On a un bon amour. On a un bon amour. Et on a un bon producteur, il y a une nouvelle vague, on a un Paul Mabiala, on a un bon amour, on a un bon amour, on a un bon amour. Alors, film est un bon amour, il y a une nouvelle vague. Ce film est un bon de l'ombre, c'est ce que film a été tourné maintenant. Donc, c'est tout le monde, oh, tout ça là qui est déjà famille, mon co. La tournée tourne à Jani, la tambola tourne à Jani, la mela tourne à Jani, la lia tourne à Jani. Majorité de films, il y a une zone qui est de la Jani, c'est que Jani a mobile, il y a un peu mobile. Imaginez mon collègue Jani va bengana kaye nanda kunga nazaga kolala
pas au téléphone dans les sonner. Eh royo. Ako lala. Na tabo ni mewa jani na ipsi jani jani na lala mwasi na uti kula msa na ti kome nga agati. Jani kome nga agati na za mwasi na uti. So kome nga agati nga agati na mambo ikari kila wana ena kome nga agati. Jani api fia mabe kani nga na alibanda. Tana siko malili tuwa na ife. Toi la hiverne, la zaboma, l'île, viens, ma pauvre, son caramanga, et bana baolila. La bégane, la bande, bingapon, bingapon, pour y abattre. Viens, ma camarade, ma collègue, n'y a pas de mettre la zaïko, caramana, baolis, souté. Hé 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 Nini Sofia Nazara Natsuki, upon the name of Sansa Musana Sukarulala. If you see a pojan webbing and back what I'm begging at the Shanan and Zilanazuki. No can in a good Anna Jani. Set up a comic placuta name by begging I have no idea. No, Peter Jani, I keep to Tupiente. Tanazaki Fanny. So Najuena Jenny, Tanajuena, Posona Juena, Potera Juena, Dati, Ebaneka Kuzunga Bungo. Et bandaika kozonga bongo e mona sami mokili mais plus et bandaika kozonga bongo ti utuma tumisuma ko maiko ndo banasa na bana jani na botana jani misusu na botana apo misusu donc na botana dadi parce que basa batoto sala na bango trop tana ko maindi tana ko maifani apo uchi potwa ye ndako libosa ko teza ndako aye mamu ka ko nanda nataka bu apo Tata oye na yambia puna tunye buni jani yoso ya buni jani. Ami jani ya huyaka. Jani ya yaka. Tangwa benga ni jani ya tokumo benga jani jani. Zonga ya ya yaka. Tusala musala. Badmirate ono bana ona bezwe na yo. Kongweza na bezwa musala na yo. Zamba zoloku. Zamba zoloku mu yenda pesa kapende. Zamba zoloku. Azwaka. Mwini mazani itumye. Ama vinya eske mbengi bujisa la barinyo. Toru ya jani bako kundaye na poto ube kora jani ube ya nakishasa. Kora jani kwa ya nakishasa, grâce à Dieu. Tosu lisungi ya ndeko ya première dame. Walobi, njoto adi jani nzule nakishasa. Njamba zwa lukumu. Toru andi jani deyane omaji. Pofwe mama ya jani, amuna mwaya na ye ya suka. Bana ya jani. Maman na papa bango ya suka parce que bana na ye asana bana na poto asapena bana bile awa bana msusu maman ya jani kwa andi star atikala na 3 ans jani tanga kipoto mawaza na bebe jani na kipoto 2 semaines après bebe ya jani na mao ayiko kufa donc andi amona su papa na ete bana msusu pe bandeko msusu baza awa bamona pe papa na bango lisote gloire à Dieu aya pour rendre le dernier hommage, hommage digne de son nom. Et puis, il y a Jani, et puis, il y a un peu de chasse, il y a un peu de chasse, il y a un peu de chasse. Moi, je vis dans le monde, moi, je vis dans le jeu de l'État, c'est le réseau social. Ma voix a dit qu'il y a un peu de Jani, et si je suis dans le monde, pourquoi je vous demande que bon, il y a un peu de maona jadi bazati na relation ako kolele lokola artiste ke il faut aller kana modele ndo mazolo maona jani bazaki na relation te andi a uchi wapi a uchi pane babuti bakabon c'est tout pona nini to sana kongola za na facilita ko bosa na relation ozaki na ona ndeko nevo lana na kuona mobali ola mukana mobali que maternité deux fois dans mon balai on attaque tout ce qui basse que grâce à Obotate mais dans mes colos oh basala qui n'a jani autant mona jani bako swana bako bongisa bako tourner bako zonga moi c'est dans mon balai y a solo abosa na nguka kapo bakabana akubosa na ngote nga na bengi mao mao ba bengi ni jani na ndako jani za libanda pa lobi ah maye de sosi nga na bengi jani za libanda
Tomo lukande ni toko sala poto sa nisambo koto luka biye jani ya ya ma ope asana kati. Ma atika lako luka pasi ya jani pe ma yewa zaki na posa jani ya sala po bana na iba mwona kapapa na bango. Ma wale la jani te la ndenye nini nane leki sita wama la mkoleka na jani ke mao. Jani ya zaki na ina basi. Jani ya zaki na banzela na ina. Mais ma voix est qui moi c'est Janine attend wa passe. Ma voix est qui moi c'est Janine attend wa passe. Muto ba yeba ki na e passe. Basi musuba ko za langa na ebité. Menga na ubeta di solo ya muto ngana ebi. Ma voix est qui moninga ya Janine attend wa passe. Alo ba passe wana nyonso. Ma wa ko kagisa wolo ko la liboke. Soka ko lela elo ko la mobali ya zaraki na yete na ko lela elo ko la papa ya mwana na yete papa ya bana na ye. Preto bo sanaka moni mutu musu bukabona na bino mumu na kaye yewa na oleka. Akondi ye akonde li nini ko azala bien ko aye munene gwa radie. Ah bongi fina ye bongi ah zamba zo lokumu aleka kana ye. Mais c'est que soko kabona mutu fo mutu wana o souhaiter li waya mutu to pasi ya mutu wana. Mawale la janite nani ya lobi. Ako wiko doba na mnukoneke na ngulela. Teme motema na ye. Eko ganga, eko tina ya lela. Kwa ye biutangu nini. O ya lekisi na mbayi na ye. Awa sada nzela na ye. Jani ya sada nzela na ye. Meba kukiko bosa na istu hape. Ok, bolandi mama vya ndinga lobi. Mako bosa na istu hape. Mayaza na kende. Biso tukenda kwa kumpani jani. Tukenda kwa kumpani mao. Tango la kende kina andipo wa kini koti kotala. Kukuta anaba koko na yeye, ale la papa na yeye, tukendaka kwa kompanyi. Ifo mwona mwana. Mwona tikana neloko mwoka na mwoko na yeye, papa na bandoko yebisa yeye, toko mwona na. Na kuya, toko mwona na. Tiko andi ya uzozi la papa na yeye, ayaba mwona na. Andi ya ukendokozo papa na yeye, neoropoko, azo ya naserkei. Silvu peba ndiko, tutala ramramuni toko lobako. Epi na mwomani ni toko lobelako. Andi ya kumina ajini. 18 ans. Andi ya kumina 18 ans. Isaka antite bana msubaze bele ope genetika ibana mikie. Basa ibele. Ope baza kita msuna promesi na papa na bangu keno bakombo na e. Ako ya. Me bangu keno kwa ya mapapa na bangu na serke. Ba mama ya bana na bakole la janite. Bakole la janite bana atuwa tena na longoli bangu tuwa wana. Bonjour, réponse na vini bana jenebu sa vie activement. Mama vya pisi esplika sa vie. Tambo tika kubeta mabaku kuna mao, agana kendo ya kulelae. Jani ya buta kina basi, basi na baku. Kiki bani, bebe tobo kutanga bana, peko malumi kuleni. Isi ilimo bie, ndeni, auditeur wana, mwuzala kana jani, mwuzako salele musala. Mwuzala kana relasyon malamu, yye na dini, ndeni. Uwi, tosa tujo na relasyon malamu, tukutane na ba producteur ebele. Taikena ina ba Alpha Bukole, ina ba Jean Bisadi, Dizolo Zolo, Batiste Kalu Marcelo. Na ba producteur ebele, hein, ba Alpha Ebele, kutana kutana kuna Jamie. Me ma Jean Bisadi, tozarani tibelo, Batiste Kalu Tusebola, tozarani tibelo. Tele ma Jean, yem tapis a biso feste, gena osanga na ba. Yon tsekim de kona biso. Lelo yo, tozo salarape ba renokima. Ma chère, on t'a fait ça avec du soudo, tout ça va bien. La film est tellement ébellé, internet, moussousou et zo tambola, moussousou, donc voilà. Et on a un janit au joie, na YouTube, et on a un janit au joie, na cassette. C'est bien. Merci beaucoup, Valérie Bissot. Toujours qu'on va faire juste une émission, Valérie va commander la salle à la bonne. Commander Valérie Nanaga, parce que toujours mon adoua, j'ai. Voilà, bandeko ba bolingo, lisolango esi osala pasi, hein? Lisolango kitoko te bandeko na ngai. Encore maman na biso vie ya kokane pe ba choc te ya kokana ete mama kamboneti. Oyo ekui brisque boye, aza vraiment choqué, hein? Ça fait mal bandeko na ngai, komona lolenge mutu nyonso tout o abengami comédien aza abati. Aza vraiment, vraiment, vraiment abati na mini toyo. Aza kolela oyo. Aza ki moko na bango. Comédien. Akeya la ki bango te. Akeya yepsi bango tali loba souka te. Ezo sa la passe mingi bandeko.
Ils ont ça, passe mingi. Courage à vous les comédiens, courage maman. Vie en zamba peso makasi. Tu ebi que ça vraiment facilité à comprendre nini le kambo ko elibiso. Et ça m'a facilité à digérer en gros, mais il y a que le Seigneur Jésus-Christ occupé vraiment fortifier, encourager et puis ko bossa ni sa choc o ebande konanga. Na yo ki lo lenga zo lo bawana ke e pourtant ba linga ba mendo kotize mbongo tan ba bora ki a jene li banda ba kotize mbongo po ba tindele ya mekozo nga Kinshasa me na yebi te mbongo ngo e koka kito e koka kite po to mona ki a jene zo nga kikini te afanda ine ka na po to tile lope oyo a uti koti kabiso bande kuna ngai donc makamunyo sito e bande ko komela ya jene na po to bande ka ko benga bande kuna kisasa botalanga boye botalanga boye mais ce qui tant wana bato vraiment bazaki na moi makasi ya ko simi c'est loko ango bazongo penzo sérieux mais le temps mususu elinge comme oy comme le biso le loté bande kuna ngai oh ba bengani nga abenga ki mutali boso via point informé ke nga awe sika na fandaka ezo simba lisusu te, mwa sina nga la brain, ate nga li banda. Abwa ki bilamba na nga yi, nde nazabu nazafu penza penza li banda, abenga ki via mutaliboso. Kota la pe via boye, ata woye bisye neti li kamburu ya pasi lo kwa bongo ke, babenga ni nga yi. Via osani, abengi kaba kwa medwe baza na poto, apo, abenga ki apo. Apo, tala likamboza boye, tala likamboza boye. Ya jani ndenga zaboye, bilambeza ye libanda. Ya jani ndenga zaboye, babwa kye biloko libanda. Kene nanko, ko tala, oyeba, kese ki se pase, pwe koma na nivo uyo. Ndebo mwona nga pe, apo, abeta ki li solona ke, azwa ki ya jani, azwele ki e chambre. Azwele ki e chambre, tango babengana kaya wana. Mutabande ko fute le mbonga chambre, wane za ki apo. Menezo kamo lelo po anini ba bengani ndeto uyo kwa ke ba bengani hapo na kati ya nini ya makambo bazo sala po na kuzungu sa kora ya janina kisasa. Toyo kwa ke hapo waza na kati te. Me pota hapo waza ki meera miya ya janino. Soko mwoni hapo mwoni ya janina. Depui kishasa ba wandoko tambo la bangu ibali. Babandeko benga bangu kutubana mapasa. Babampasa libanda. Telma ba ye bala ki makasi, telma ba lingana ki ba ande ko benga ba ngoka bongo. Me lele o yo penza ba ekarte o ko sala pembe na biso te. Na ye ba te iske, se so le zondi kaka ya batu, ou bien meza penza reyel ke ba te apoli bande. Sa penza ya solo, o za suna biso te na organizasyon o yo ti kore ko zongo. Me, so ke sala bongo e ko sala mabi makasi, pourquoi? Et pourtant, tu es qui bango mi balé qui bande ko sala ka ensemble na ba role na bango pe ceux qui ont joué tout rôle boy tout ko landa na muninga na pa donc e bande ka ko bala na makamu na bango nso bande ko sala yango mo bande ko kokana na biloni même ko lata bande ko lata mingi mingi pendenge moko mingi mingi pendenge moko donc ah qu'est-ce qu'on peut dire bande ko na ngai qu'est-ce qu'on peut parler na sango oyo qu'est-ce que donc to yebi li susute et on to komo le baran nzamba lola fortifie nzamba pe sa makasi c'est pas facile ya ikona mboka muto sama boke lo kwa jani na ndenga mibali na mona ina ntete sikoyo hein yes na mona ina ntepo muto lo kwa jani avanye ko incarner ba role na bande ko nga so kanga kimiso yeba kiteke ya maboke. Tango ko fungolo kanta penda ya solo. Abande ko jwe mi ba role pe ya bolingo. Omune za papa na kata ndako. Antuka soko azo inkarne ango sepela na ye. Azo pe sa penda le meyer na ye bande konanga. Abande ki ko sa mousa na avec son coeur. Me depo a kenda poto azwa ki role na ye mousa na ye. Se kom si abande soko sa la ngote. Batubile bande ko manke ye. Bato bande ko linga musane bande ko manke makasi. Po abande sou ko tourne te. Soit disant moi c'est la brine na yibise ke na lingi ko mono te na kota ba komedien. Na lingi ko mono to sa la serre ko le na ba komedien. Raison pour laquelle bo bande sou ko mono ya jani na circulation te ya. Ata on fete ba kongole o ko mono ya jani tende bato ba filmaka wana ensemble.
au monde à Janite, abandonné cause à la yémoko isolé. Pour on ne peut pas passer qui est condition en cause à la bangote. So cause à la bangote, on peut se moukanda, mais wapi moukanda en gola brené. Wapi moukanda en gola brené, t'il est le roi wapi en go. Mouninga qui est présent à ma belle, au train à moukanda. Zoa sala en go, nous soko sala po. Na mokili o penza soki mouto a lingi yo vama o lingi te. Zaba, beble o moze la au contraire. Hein? Donc, toko lo bani ni bandeko. Toko mo chite na biso na souka. Nangana tila bino mama vi, bino pe bo yoka. Ye po aza pe ikon na biso a s'exprime. Bo yoka pe ye. Fase pou lakel na mime la ki bino ye. Ah, donc voilà. Nangana na souki nangana awa. Ba ou bo ye bi viet. Vi aza mouto a kalat. Eh, boye sa ngai boye bi vi ate. Si koza Congolese de père et de mère ozeng sa boye ba vi ate. Na minute wa sala ama boke ne pa si la. Eh, a sala ande kuna mikolo a koma osa ande kuna. Zaye pe na groupe na emoko. Me groupe an go, e sala a soute. Se kom si ya. Groupe an go se kom si e fonksyona a soute. A zaka foma na groupe na ye, oui. Groupe ne pe bande ko sa pe si. Se boye a groupe ne bande ko evolue ki to koma kaz. Mais tout le monde a subitement boye groupe en moi existera soute. Ba raison et cela que ba groupe en moi kanamaka ye mugunda yebi. Biso atunga la robeta les soute na réseaux sociaux les pourquoi o groupe na ye moko e kangama et cela soute. Donc voilà, ta koma o sala de pasi la. Donc voilà, et l'autre ko yeb sabino ka pona maman la biso via. Yango wana, biso to chute na biso bande kona ngayi. Restez branché ici. Ne zappez pas. Bouza la ka wana to andoye la binobe information. Ouzo le ka na kata social media. Na kata réseaux sociaux. So ki to zuya ko partage. Bino mon boye bi ke to zeng sa ate ko ya verbino. Restez branché ici. Abonnez-vous massivement. Likez la vidéo. Partagez, commentez. Et ça la rabise. Wow. Donc, je vous dis au revoir, hein, ma team. À très bientôt. Bye bye. See you next time. Ah, la meilleure chaîne du moment. Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Chaîne qui pour la banalise. Chic Media TV. News. Chaîne qui théâtre. Chic Media TV. Actualité, Kaka Chic Media TV. Jena Balamba. Olingi uzwa banyuzi ya bien. Na Chic Media TV. Olingi banaliza malonga. Na Chic Media TV. Kutu sabone na Chic Media. Na Chic Media TV. Bateatre ya banamboka. Na Chic Media TV. Sabone, active cloche. Na Chic Media TV. Actualité ya malonga. Ba film na ya Chic Media TV. Ben mission ya malonga. Oh. Na Chic Media TV. Chic Media TV. Notre chaîne du moment. Chic Media TV. Chaîne qui te koto s'abonne. Chic Media TV. Chaîne qui te kuna bakaka ki toko. Chic Media TV. Koto s'abonne. Kota la bati ya tro bien. Koto s'abonne. Chic Media TV, Eza Chic. Ah, la meilleure chaîne du moment, Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Chaîne qui pour la banalise. Chic Media ba TV. News. Chaîne ba théâtre. Ba film. Ba actualité. Kaka chez Chic Media TV. Jena balamba. Olingi uzwa banyuzi ya bien. Na Chic Media TV. Olingi banaliza malonga. Na Chic Media TV. Kutu sabone na